Ska, bonjour. Bonjour, Kovo d'or. Boni yo. Bien. Boni santé. Santé, ça va, ka fatigue, mokolo boulot eleki fort. Ya solo wana. Mais babi mosala ngo mpe makambo nde tala elokofungola bino baporte. Nayebi so esa yango ndeni boye ndeni balingaki bayebaka epresa mwa existaka etalaka mwana mosika kuna na Masina ngapa mwana Cango yango elinga ayebaki na existaka, donc mosala okaka nde esaliki lelo. Tomekana mpe kolobela ngo na misala yango ya bino. Tomonaka bamisusu bazobwakela bango bamaladi, bamisusu boye boye na boye. Nayebi nano te, kolingana pene eza te entre bino na bino. Bon, nga alobaka nyonso ekomelaka bato ezala nango kaka volonté ya Nzambe, mpo soki Nzambe approuve te, Nzambe soki andimi likambo wana te, jamais. Peu importe oyo bato ya mokili baoloba, nyonso ekomela biso, topesaka merci na Nzambe kopermetaki yango. Nga ere nasalaki accident, napesaka Nzambe merci mpo nayebiki Nzambe nde apermetaki yango. Naloba mpe naza de cœur na bandeko na nga nyonso oyo na minute bazosouffrir na bambasu, ndeko na nga Fani Masudi, nani lisusu? Maswaku. Maswaku, ya Lifa. En tout cas déjà elekaki. Ya Lekechu déjà elekaki. En tout cas, bopesaka confiance na Nzambe, bolobaka ke Nzambe moto apermettre yango et ça va aller, ekosila nango, bozongela mosala na bino normalement. Botika kotya na mutu boye asalinga boye, mutu boye asalinga boye. Nga aloba yango, oyo Nzambe approuve te na vie na ngai, eza na motu moko ta kotya oke mpo ekokisama. Donc oke na vie na ngai, Nzambe eza moto atiaka. Mais balobi ke bino na bino mo bomibwakela yango, toyebi nano te eza nini kasi. En tout cas, nakoloba likambo naza sûr et certain te, nakoki koaffirme likambo. En tout cas, nayebi mpenza source na yango te. Natambolaka na bandeko na ngai na nano mibale te, nayeba te ke oyo boye mutu boye nde asaleli bango yango, oyo mutu boye asaleli bango yango. Na oloba na bango kaka batya elikya epa na Nzambe, batikela Nzambe oyo nyonso ezokomela bango na minute oyo baomonaka likambo ekoleka na kimia. So batie deja na mutu boye nde asali nga, donc bakóma na besoin bato wana, mpo bato wana nde baloba lisusu te tolongoli yango. Donc ere batie deja elikya epa Nzambe, elakisi ke Nzambe nde moto alobaki esila, esili mpe. Oyo Nzambe nde moto aloba esili. Nayebi te, conseil nini okopesa na bato bazalaka avandi ne wewe idée kaka ke non, nabwakela par exemple ya Fifi mwa mbasu, nabwakela ye mosu moto un tel boye? Nga aloba yango, nyonso tosala na mokili efutamaka mpe kaka awa na mokili. Donc moto ovandaka deja ozozwa na motu na onasala bato mabe, yebaka mpe mabe wana un jour. Sikoyo imagine osala 2 3 personnes mabe, donc mabe wana ya 3 personnes ezongeli yo motu moko, ebi na minute wana c'est trop grave. Donc totika na biso baide wana ya koraisonna kosala bato mabe, mpo succès to élévation, moto apesa yango eza kaka Nzambe oyo aza na likolo. Donc so osambelaka, vanda kimia, zela ntano ekoma. Donc kobwakela baninga maladi, kosala oyo mabe mpo yo régner, eza yango solution te mpo réussir. Mais tozonga na moke, babi bino mpe eloko ekoma koboma bino eza fière. Eloko ekoma koboma bino ke tellement ke Priska baobenganga na batournage ebele. Priska na miniti oyo nasali nkombo moko na Poto, navandisi yango, tika namema makambo nyonso tu bongo. Nga aloba yango, l'humilité précède la gloire, l'orgueil précède la chute. Nga déjà nazalaka moto ya fierté, nayeba nano nde basala fierté, nayeba minene te, navivaka vie na nga normal, yango makambo na nga nyonso ekendaka normal. Donc fier komimatisa ye nini nini, nayebi te. Eza na bato mosusu mpe abotama na ye bongo, azalaka na ye moto ye neti Dini mwana Lemba ntongo, abotama na ye déjà bongo, garçon moko boye, momona bude na ye mpe sikoyo eza ndenge na ye, achange mpo akoma moto ya maboke, achange te. Donc makambo mosusu totika oti akoma fier. Eya na motu mosusu ata azwi na ye te, alamuki mpe aya na ntongo boye, ameli mai ya lobo, mais fier oyo osalela bino libanda ya moto auti omela milk check. Donc eza yango, mutu na mutu aa na ndenge na ye ya kozala. Totikaka kotiaka barrière, ah, moto afier, ah, moto afier te, eza comportement na ye. Donc oyo wana azalaka moto ya minene, ah, moto ya minene te, eza comportement na ye. Ah, oyo wana mpenza azalaka amikitisaka, donc azalaka mpenza humble, humble wana, yango wana comportement na ye. Donc ndeti babela Belvi Kandi, azalaka na ye fille moko humble, donc humble wana yango comportement na ye. Bochange yango te, bolobaki non, humble wana, simplicité wana mpe ekoleka, non, eleka ndeni ya comportement na ye. Bato ya fier, bato ya nini, komimatisa mapeka, bato ya simplicité, mutu na mutu wana na comportement na ye, tokokana te mpo tosala mosala moko, c'est ça. Etaki Priska na monde yango na mosala yango, nayebi te nani mpena Priska azalaka biso aza na problème boye, abi nabenga na moto un tel boye, nameka na koyebisa ye. Mpo balobi bino na bino bobombanaka makambo, mais take Priska, Priska ovandi mpena bobi ke problème oyo nayebi ke moto oyo mpena so nayebisi ye na okende nango bien, mpo babi bino na bino mo bobanganaka makasi. Nga abanga, tobangana na ndenge tokutana déjà, tosolola na biso bien, tobangana nga moni moto oyo déjà azwaka deya bamakanisi ke bafo bato, ye mo fo moto ya liboso neti bato bagangaka nga bandi na boye, nga na nga polele polele, ba hypocrite nde bango wana. Oyo ozali, tika bato balobaki ozalaka yango moni. Donc nga nde naa boye na tante nabanda oraisonne, nabetela Koketi lisolo ota okende opanzanga, nabeteli ye, soki mpa kopanza ye, soki mpa kopanza te, ye kaka na obangele nini. Donc nazala mpena nazala na baretenu to ba na obetele te mpo oke panza, na kobeta. Soki apanzi, apanzi, soki apanzi mpe te, dans les bancs. Donc c'est ça la vie. Tovivaka yango teke na bacalcul, oyeba kocalcule boye boye boye, surtout mpona osala malamu. Sala malamu, Nzambe nde ofuta yo. So osala malamu mpona bato, en tout cas ozala no kaka dessus, mais soki osala malamu mpo oyebi ke il faut nasala malamu, naza. Bamisu basalaka malamu kaka po amona ye lokola, par exemple, nango barepriska akendaka place moko balakisaki mwana malamu, mais na ngambu boye Priska motu mabe. Yango nde mabe sikoyo, yango nde sikoyo mabe. Malamu, sala malamu mpo eza malamu, il faut sala malamu, mais kosala malamu te mpo profit moko boye eza na nsima. Donc mwana malamu bayebaki kaka mpo ochange te, mais mwana oyo aza mabe azoforce kosala malamu, un jour bocomprendre kaka ke ah, malamu wana banda osala yango mpo azwa eloko, lokola asa azwi yango, kimwana mabe nyonso ebimi. Donc mwana malamu ozalaka mwana malamu ntina suka. Mwana mabe mpe banda mabe na yo depuis ebandeli, tomesana na yo bongo. Tomesana lokola tomesana banaomi Barcelone, toyebi ke fi wana mwa fofole, fofole na ye yango bato bandima ye bongo ti lelo azokontinue ya kifofole na ye. Donc kipriska na nga mpe bato bamesana na nga bongo na kipriska na nga, na ochange te. Un jour namoni succès matinga ntina mapeka na ntina motu, ale na change nango, moluka nakoma lokola nakoma fofole lokola bamimika bongo, jamais. Funa garde ligne na nga oyo bato bayebelanga yango mpo naza bongo, nakoma fier lokola jini, nakoka yango te. Nakopangusa kecha bongo, nakoka yango te. Apangusaka keti makasi. Jini nakopangusa kechi. Bambote na bato balingako. Ah, napesi bambote mingi na mama Marie Noel Bibondo, atuka ya kati Zoe Miawama, babifita solidarité nde makambo ya Eka Bandal, Martin Bokoto, papa de papa, ya Liamuri, Fiston Zola, bandeko nyonso, mama Tete Jipela, mama Leki, en tout cas bino nyonso, bato nyonso bolingaka Priska la Paradoxe, napesi bino merci mingi na basoutien na bino. Flore Meachou, Laurine Mbimba, Laurine Mbimba, nabosani yo te place ozali. En tout cas boza ebele, sino bino ntanga bakombo na bino dans sisa charge ya bato ya Remi. Merci mpe na yo Remi, nakopesanga mwa ntango moke liboso ya caméra na yo. Merci. Jimmy Mwana Lemba, en tout cas bonjour na yo. Bonjour Remi. Tomoni kaka ozofina telefone, toyebi te, tomoni mpe na moma tournage. Jimmy Mwana Lemba, toza na mwa bakekeke so tokotuna yo, nayeba mpona omibengaka no Mwana Lemba, nayebi nano te ezalaka nini. Parce que naza Mwana Lemba. Yango wana esalaka bongo mikumisaka makasi bongo Jimmy Mwana Lemba. Tu m'as posé la question pourquoi namibengaka Mwana Lemba wana biso, parce que naza Mwana Lemba. Depuis nabotama, nakenda congé te, donc nazala Mwana Lemba ti lelo, naza Mwana Lemba. Donc commune na ngai, je suis natif de Lemba, raison pour laquelle namibengamaka Mwana Lemba. Ndeti bamisusu mpe bazala bana bangaba, bana batete, babotama bakomi na bango, bakumisaka komi na bango. Yango nga mpe na porta nkombo wana ya komini na nga, en fait nabakisa yango na bakombo na ngai. Yango Jimmy, toyokaka kaka Mwana Lemba, Mwana Lemba, Mwana Lemba, Mwana Lemba, Jimmy fier, Jimmy boye, Jimmy asalaka boye. Mikolo tokomomona wana bavideo, ozobwaka kaka bavideo moko be wana, eza bavideo abwakela o be, eza nini? Ya sika na nature eza te, ya sika na Bible eza te. Donc nyonso Bible elobaka, ekoma, ezwa yango na se ya moi, en fait na nature. So nalobi ke non, kotyola moninga eza mabe, eza eloko ya sika te na matoi noyoka. Déjà ekomeli na quartier, même na baveni, même na bakita na bino, bozalaka moto moko bo azotyola moto, bokondana mpe acte wana. Alors ntango nalobi eloko ya bongo, moto déjà ekomela ye, c'est sûr kaozape video wana, aozapa yango te, aozwa yango atie na statut na ye, mpo baye oyo batyola ye, baye oyo balobela ye mabe, baye oyo. Donc coïncidence kaka ya makambo na koloba na video ya kozwa yango mpona esali ye bien. Esala ye bien, bokotoka, bokokemba, nyonso to wana eza kaka. Jimmy osepe noka bolali olamuki oyebi te na bando osala bavideo na ngai oyo. Mais toya bapanzi sango, toya bapanzi sango, toedikaka ediki eza te kaka po tosala théâtre po loba opesa message moko to recevoir yango, puis voilà. Même Jimmy esala ndeni ntango bato babenga yango Jimmy garçon ya lolendo, Jimmy azalaka boye, Jimmy azalaka fier, nayebi te. Moto alobaka bongo, peut-être moto approche nga te. Kozala fier eza mabe te, kozala fier eza mabe te. Je suis fier de l'être ce que je suis, parce que nazwa créature ya Nzambe, eza blague te. So blague te, so asalaki onyama ngo ozala nde, so asalaki eloko ngo ozala nde. Donc nazalaka fier parce que je suis humain. Babi bino mpe kuna lisusu monde yango ya bino kobwakanaka bambasu, kovimbisaka baninga makolo, nayebi te Jimi eza nao nini. Moi je suis pas vraiment trop bamakambo yango ya koloba boye to nini. Mais non, ntango ozoyokaka baninga oyo aleli mbasu na ntongo boye, aleli mbasu na pokwa boye, quand même etaki Jimi ezobangisa mpe teke mosala yango oyo bazobwakela biso papa. Bon, nga mpenza naza na baprécision ya maloba ya malonga te en fait na bamakambo yango, parce que tozwaka bamaladi partout en dehors ya même na classe, na église, partout. Makambo yango ezalaka partout. Te, ezalaka partout, mais na théâtre eleki. Non, nayebi te na théâtre nani abwaki mbasu to nini, naona biso nana baprécision. Tolobi teke oyebi nani te par rapport makambo yango nde bambasu ozobangaka te. Milieu artistique, qu'est-ce qui prouve? Mais bino na bino babi bolinganaka basi moko, bino na moko biki motema mabe, olingi moninga asomba mutuka te, so asoki mutuka eswi yo, oyo moko olobaka kento siko babi kento wana eza mingi na bino bato ya théâtre. Nga sikoyo makambo wana yango nayebi so naza na baprécision te, mpona nazala na ngai te na motu moko boye ayebisi ngai nomoni mbaso kutu Remi moto abwakeli nga, nayokaki mpo soki nayokaka nanga nakondani acte wana mbala moko te. Non, makambo olobi eza ya solo na monde ya théâtre mpe bane kutu Remi abwakelaka nani mbaso, mais natikala koyoka lisolo te babetelanga motu boye na théâtre abwakeli motu boye mbaso. Nayokaka kaka, namona bavideo ndenge yo omonaka, ndenge mpe namonaka. Donc c'est un peu ça, nanga baprécision pene ya makasi te ya komarteler mango mbaso na théâtre ya Congo, nayebi mpena te. Ezake Jimi, ntango balobaka ke bolinganaka te, esalaka ndenge nini? Mais eza loi ya nature, eza loi ya nature. Est ce que bato nyonso na sa moi oyo baza obligé kolinga Jini to Remi to Kesho? Non, boswana te, bobebana te, mais ye moko intérieurement, ata alobela bato te, mais ye moko comme ça boye, nalingaka Remi te, nalingaka Jini te. Nga mpe ekomelaka nga, yo mpe ekomela yo, oyebi yango très bien. Moto mosusu otali mpe bobi, ah, moto asepesaka nga te, mais bobebana te, eloko te. Nga mpe deja ekomela nga, moto akotaka nga mpena te, ça nous arrive, asala eloko te, ça nous arrive. Naye nalukaka soko biloko wana so ekomeli nga elongwa, parce que eza moko ya bamakambo ya Satana. Oza humain, komo kolinga ndeko na oyo humain te? Donc voilà, c'est un peu ça. Bolingo eleki nyonso. Bolingo eleki nyonso te, eza kwa Jimi mpo ozalaka na bolingo wana. Etaki Jimi ozala mwa problème mo bobengi mpe oconfie mpe mwa ndeko no moko mpe ya théâtre, obeteye mpe lisolo yango. Problème yango so efo yeba problème nini. Dans le théâtre tokutanaka plus mpona mosala, il faut yeba problème nini oyo oyebisa ndeko no ya théâtre. Ya mama mosala. Baproche ya mosala, non? Par exemple, ekoza mpe mosusu baproche ya mosala, bozala mwa motu moko wiki bobetaka na ye kati, bosololaka bien. Yango na biso, quel genre ya kati na obeta na motu ya théâtre? Quel genre ya kati? C'est ça le problème, parce que na monde artistique eza monde ya mosala. Na obeta lisolo nini fo nabetela motu? C'est ça. So na obetela yo Remi masolo ya théâtre, ça va, parce que toyebani na mosala. Tout ce qui est comme lisolo ya théâtre, ya mosala, tout ça ekobalukaka entre biso mibale. Mais privé na ngai, intimité, na obetelo ndenge ata yo moko esimba te, mpona ya kati na ngai te. Yani eza kati na. Mais tokute na théâtre, tobeta masolo ya théâtre, masolo ya mosala, c'est un peu ça. Bien na bino moko bolingi kolingana mingi, nayebi ezalaka nini. Mais bolingo ekumbamaka partout. Bolingo na église ozwa yango, bolingo na école, na banzela, na mosala ozwa bolingo, eza problème te. Bolingo ezaka na pesanteur ya makasi, soda motema eluli eluli. Mais lelo tomoni ndeko na bino Piro abalaki lelo, oyo ebele ekamwisi bato bapoto, makambo ebele. Etake Jimi mpe osouhaitaka un jour mpo bana fille na yo moko ya Kini mpe bobali ndeti Piro asinya. Mais pourquoi bino bolinga kokende kaka makambo wana kolinga? Bino tu boya bato ya théâtre, bino tu bosala eloko moko oyebaka. Biso en tout, relation amoureuse ekipaka esika te. Piro abali mwasi na ye origine congolaise, merci, bravo mpo na ye. Motu mosu akobala mwasi auti Brazzaville, bolingo ekipaka esika te, papa. Mais bino babi Brazzaville mpe bokonta yango te. Bino ndesi boyoki Paris, États-Unis, etroublaka bino motu, botala ya matériel. Bango. Jimi azotala natie bino to en général mpo bosala mosala moko. Yango nga na uti oyebi biso, bolingo eza na frontière te. Ntango ozobeta masolo, bakipaka Braza te. Eza na de bato moko boye te. Mosusu bana basi, moko aza na mwasi na Braza, mosusu mpe mwasi na Pointe Noire. Peut-être no omona te, mais baza na bango. Mso mpe Jimi, oza na mwasi na Kinshasa, mso Point Noir? Naza na mwasi, voilà. Oza na mwasi? Voilà. Ok, merci beaucoup. Jimi aza deya na mwasi. Eza mpe na bato misusu mpe biso baotala mpe bomona biso aluka Jimi na bolingo aya te, eh? Te, nalobi na yo, naza na mwasi, naza mokolo, naza na mwasi, voilà. Ya solo? Oye na posa na biso bongo. Epo bamisu bino bolobaka boye tv mo mwana biso, mwana nga bengi yo na WhatsApp boye, osopani mbama moko te. Naloba ye nanga mpo eza tv. Makambo wana kutu nga mambo wana yebi nde bosolola yango te. Otuni nga question, nayebi so naza na mwasi, yango wana. Oza na mwasi? Te, mwana. Jimi, esako ndeni lelo ovandi mpe boye, bato babengaka bengaka Jimi otourne, Jimi otourne, esako bien moko, eh? Mais ça montre quelque chose ya mosala oyo toyekola, oyo balakisa biso yango partout. Bazobengabenga o plus que ça va, parce que yo moko miloba teke na ngai na danger te. Danger na yo efo yeba na bafan ntango baofélicité yo. Danger na yo efo yeba na baye oyo baosala misala, bametteur en scène, bascénariste, ntango bazoproposaka yo mosala. Yango nde esalaka ke non, moto acomprendre ke non, nakolisi mosala, bon, nazotravaille bien par rapport à baappel et puis par rapport à barendez-vous artistique. C'est un peu ça. Etaki Jimi, nayebi te nde ezalaka ke obengi motu boye, asali mwa minene fiere epa Jimi, ezalaka te? Minene fier, je sais pas. Te, po eza artiste mosusu atali abinga siti. Non, là c'est une langage kinoise. Là il faut bongisa yango bien, eza na ndenge nango moko. Non, babilo mosusu tozwa yango kaka meme epa na bino moko. Eza bamisusu eza so babengi, ah, naoleka na siti ya bana wana te. Bango balingaka basiti oyo epesaka makambo, ayebi ke so alekani boye, mosusu mwasi 4 5 babengi ye. Bon, likambo yango olobi eya mabe te. Luka opusana penepene na bayango oyo bapesa deya bebiyanga bongo na baye babenga bango. Moi je suis là, naboya appel ya motu te mpona mosala. Je suis là, donc naobeta masolo oyo etali ngai te. Oyo naobeta eza oyo ya nga. Motu nini abenga nga, na répondre ye ndenge otuni motuna, voilà. Merci beaucoup Jimmy, mwa moti na bato balingaka. Oyo eza mwa eloko mwa biflash kaka, mais na plateau na biso tokoyamba ye, tozwa mpena ta mpe ya kosolola mpena. Kaka ndenge olobi, mbote na bato tu balingaka ngai, bango wana tu balingaka ngai, merci na bino. Bango wana nyonso tu te, obien bokoma osangisa bango na barelation na bino. Ntango opesaka, pesaka te ya kombo te. Nala bato ebele, natanga 2 3 mosusu. Bato ebele, mais oza na mwasi moko te. Toi, tu me parles de quoi? Tu me poses des questions, maman. Basi na comprendre. Makambo eza. Mais eza mbote, mbote wana ikokopesa ba vie na nga, okopesa ba sœur na nga. Olobi na pesa nani mbote? Na bipesa motema na mbote. Obandeli sikoyo question, pesa motema mbote. Mbote na bandeko tu balandaka ngai, mbote na famille Luyindula, mbote na théâtre ya Congo, mbote na baartiste nyonso ya mboka na biso, baartiste peintre, bamusicien et puis bacomédien, bango tu mbote, bato tu mbote. Baza ebele, bocomprendre Jimmy, boza ebele, moya bwaka bino eza te, fakendekende kaka boye po eswa mpe baninga. Mosusu bavideo aboso kosala yango koboma mosala. Te, nakoboma te. Ngai nazalaka nanga nde vérité, vérité, mpo na manke yo te. Ese nataki koma mwasi bovivre na ye, natangi te. Salaka bavideo ya malonga, bazotala. Te, ezalaka mpe ya malonga, mpo boye mpo kotala yango mpe omona. Mpe ozotunaka mituna ebele na mbala moko, nazoyeba te nayanola nini. Te, okoyanola kaka te, oyanoli kaka. Kati otangi, botanga bakombo. Bonjour, ça va? Je n'arrive pas à maîtriser vraiment la question là. Merci beaucoup Jimmy. Tina, bonjour. Bonjour. Boni yo mama? Kimia. Boni santé? Na ngolu. Yo ozwi mbasu te? Osengi makasi moteni, yo ozwi mbasu te? Te, nazwi yango te. Ozwi yango te? Te, mpo bino toyoki kaka bambasu ezobwakama makasi. Liboso ezalaki poison, mais na minute ekomi kaka mbasu na mbasu. Na obanga na nga kuna, batiela nga mbasu. Na obanga na nga kuna, boyeboye na boye. À part théâtre, tokanga bazwi mosusu, tosalaka mpe bango. Elobi kaka te so moto abeli se kaka basali yango na maboki te. Boso kozala na bakante rando na bato mosusu basalaka yango te. Boso mpe eza maladi normale, maladi mosusu mpe eza normal. Tolobaka te ya mabe, non. Nakoki mpo obela te. So nabeli lelo, nabika, basengi mpo bato ya maboki, non, bongo te. Mais mingi mingi ezalaka bino moko ozwi mwa bibo ebimi yo boye, yo wana oleki émission oyo te, tala motu babwakeli ngai, tala motu basali ngai. Bon, baoyo bazalaka zwi mwa problème aleki na TV, nga mpe namona yango mabe, po nga mpe nabelaka, navanda mpe basemo mpe likolo evimbi na sisi yango mpe ya polise. So tokóma ozwa baproblème nyonso, toyaka yango na YouTube, tozoboma mpe bacarrière na biso. Mais oui, surtout eloko mpena yango wana tobetaka sete mikolo oyo. Tozoboma. So na ranke na motu moko boye, fika yaka na YouTube, nalobela yango, tokosisa yango entre biso mbale te. Tozoboma bacarrière franchement. Bato baotala biso na poto wana, baoyina mpe biso. Osali mwa moke, boleki, olobi, ozongisi mwa moke, boleki, olobi, non. Barankine na bino oyo na ndako kuna, boweli moto inteli boye te. Yaka tosala émission, babiso tu eloko wana nde. Bino balingaka bino mpona mosala na bino bosalaka ya théâtre, baémission na bino po bosepelisaka bango, mais bokoma bavie privée na bino, bokoma kolakisa yango bango. Bibo ebima yo boye, ah, moto enteli boye, moto abwaki nga mbasu, moto enteli boye abwaki nga pese. Ah, Remi, wana bango baoyo balekaka bongo, balobaka bamambo wana. Neti ngai, makambo na ngai eza ya ngai, eza privé. À part théâtre, naza mama na bana ba maboki, naza mama na bana. So komozwa mama nyonso tukala, nalekisa yango, bato batala. Non, kasi wa bana na ngai, so na problème na, par exemple, na problème na Étoile Botaka, na problème na ya Yoyo, na oluka ya Yoyo mpe Botaka, tosolola yango biso mibale. Non, na ye a mpona loba non, parce que so nalobi après. Mais balisungi bino bongo, osengaka bongo mbasu mikolo na osala théâtre te, omona mwa bakodi ntango eya, lelobi nango bamoni bino na babar, lobi nango bamoni bino kuna bozomela whisky na shaba, bozolia poisson. Quand même eza mpe quand même soni bokoma kosala yo. Ntango okosi koza maladi, ntango okosi ke babwakeli nga pese, mais bato bamona mpe oyo bino pese lelo babwakeli yo, après 3 jours yo wana na shaba, après 3 jours yo wana na baboîte, na bakermesse, na basayo. Quand même moi te, quand même ezokitisa mpe valeur na bino moko bastar yango ya biso. Bazokosa bamaladi mpo basenga baaide na mboka libanda. Bo nayebi te, nga so nabeli na ba nabeli, so nabeli mpe te, nabeli te te. Maladi nyonso tuka fe tolekisa yango, bato batala te. Maladi mosusu mpo obeli osiso mpe dans le calme, bato mpe bayebi te. Omona ye Maswaka asali émission moko boye, batieli ye mbasu na lokolo, esalaki yo nano ndeni? Ntango natalaki émission yango, bon, esalengaka basi na bana yeka babonne guérison. Eza malade, eza mopepe, yaka eleka yango, c'est ça. Koto kuna mpe tomoni Fani Masudi su na likolo mbasu, mpo babi bino mikolo eloko ekoma orenye mbasu, botiki nao makambo ya bapoison. Nga mpe ya bamakambo wana nazalaka libanda nango, oyebi, nanga mpe ya libanda nango makambo wana. Namona théâtre nani tino okangamaka na ye mingi, oyebaki oyo mpe na kopartage ni mpe makambo na nga, tokosola kobomba. Nga na théâtre naa na camarade te, naa na bacollègue. Bacamarade na nga oyo tokola na bango nde bacamarade na nga. Na maboki tozalaka bacollègue. Tani kaka na mosala. Te, na mosala esili, esili bake. Esala nde ntango bato mibala poto batutisaka bino mpe mitu bino na bino, surtout eloko wana bokomi koyina na makasi. Un tina obima na mwa mobali mwa poto, mwa mbala nga zobima, par exemple na ya Mado, obima na Coquette aye, ntango boyoka bongo etie bino barando ya place mabe ezoyaka. Bon, eza promo biso nde moto okomisa yango nde barando. Soki oyoki abimaki tel, abima na otuni moningano, eza bongo, boluki bosuta ye moto yango ti to toswania bango yango, topesa bango motu makasi. Botala mbongo, ota motu mafutela ngo ndako ya 120 $ ya. Bo a mibali na Kini baya mbongo baya te, ape na Kini baya mbongo baza te. Te, bino bobi bango so basafulaka te par rapport ya poto. Nayebi te, me nga mpe nayebi na Kini bajopa Kini na mbongo baza, oyo bafutela mpe basi bapala danger na Kini bazali. Nkotanga bakombo te, me baza na bango. Eza kaka te kaka mobali akofuta mwasi nde eza kaka mobali ya poto, non. Différence nini entre mobali ya poto na mobali ya Kini? Différence nini? Mbongo euti poto na dollar ya Kini eyaka to moko te. Etaka tina conseil nini okoconseille bandeko no bao basalaka bongo? Nga conseil nalobaka kaka tosala boulot. Eloko eza important eza kaka mosala. Mosala nde moto esalaki lelo balinga biso na poto. Nde tolobaka mosala esala lelo ke bato ya poto ngo basepelaka na biso. Eza kaka boulot, tolonga na bafutilité, totia pene esprit na mosala, c'est ça. Botia esprit na mosala, esprit mpe na mosala, bokutana boye bino na bino moko. Akoki bapesi ye principal, nga bapesi nga principal te, film oyo tokotala soki ekobeta. Bolingi mpe makambo kosokola awa mikolo ngiringiri edose nano ayi mikolo bokomokota tie mpa basango, bokaka na relation makasi, bolukaka mpe na relation na mosala yango ya bino. Remi, ngai asambelaka Nzambe, nasambelaka Nzambe epa apôtre na ngai Frank Rema. Nasambelaka pa Nzambe. So nana problème na kepa nde osokolo osala boye, nayebi yango te. Oyebi yango te. Merci beaucoup, mwa bambote na bato oyo tu balingaka o. Napesi mbote na mopapushe Sabe Minuki na France, napesi mbote na Ya no papushe na bebe na yo? Te, bebe te, vie na nga, vie na nga mpenza. Sabe Minuki wana vie na nga mpenza. So naleli 100 200 opesa, napesi ye mbote. Napesi mbote na pire vie na ngai, vie na ngai Mabuya babi système ya GDG. Napesi susu mbote epai ya Adali Katange babi mobala pembe. Napesi susu mbote na pire petit na nga Abdala babi plafond du cap, mpe moto asimbi bamasolo. Napesi mbote na famille na nga mobima baa na Europe. Merci beaucoup. Ya Fifi Firenze, babi mwana mobali azobundisaka bato. Mwana mobali aningisi poto. Mwana mobali babi mikolo kozwa eza nde epa na ye. Bozwi eza nde epa na ye. Otalamaka na poto pende. Oningisa poto. Na baAfrique du Sud bolobelaka te. BaCameroun, baBrazzaville, tout ça batalaka. Bino mingi mingi ezalaka kaka omona so aza na mwasi na Canada te, aza na États-Unis, so États-Unis te, Paris. Osali remarque, moto atindaki yo pete. Balandaka nde kutu mingi na Angola. Angola efefe seke nde oza na Angola, oza na basi ebele, mokoke bakoyamba yo makasi. Est ce que bafani faut tokomisa bango kaka basi na biso to ndeni? Natali statistique ya Instagram nanga, namona kutu bato balandanga plus nde na Kine, Angola, Lubumbashi. Mpo nini otyeka poto liboso? Ke bino bakoma kopesaka poto lokwaki nzambe na bino, mpo dike oza na mwa mwasi moko. Toyebiki mosala tosala, diaspora moto etala yango tout souvent. Oyo eza vrai, bathéâtre na biso surtout nde ekoma nango plus na ba YouTube, bato bakonsoma yango mpenza badiaspora. Mpona kini YouTube ese consomma vraiment trop te, bien ke sikoyo ekoma okota kota yango. Ezalaka tout le temps ke libanda moto etalaka biso. Diaspora na biso eza kaka na poto te, bato Afrique mpe batalaka biso, bato bana baAfrique du Sud, bato baKenya, na baKenya bato bakomela biso de partout, na baKenya bato bakomela biso, na baMali, na bapays moko okondima kuteke moto moko bakotala mpe mo mpe natala mpe bino. Donc mambo ya kotalama eza nango kaka te poto, mais partout diaspora congolaise eza nango, balandaka biso. Eza kaka te okotya kaka poto kaka, non, bato batalaka biso presque na bazone to. Ya Fifi, tomeka na kosola mwa moke likambo oyo mpe ya bambasu ya bamba oyo kuna bwakelaki mingimingi. Ezalaki likambo ya poison, mais tomoni poison edose, ekomi likambo ya mbasu. Ya Fifi, etaki oza comédie, ozobanga yango mpe te? Un jour mpo kolamuka mpe omoni mbasu ya kingo. Bon, de toutes les façons, mbasu eza bafake mo na pesa tokuti yango wa peut-être na milieu bacomédien. Soki mbasu yango eza plus visible mpo biso toza bato ya TV, tu vois, moto ya télévision, so eloko ekomeli yo, obomba yango te, eyebana kaka mpo yo. Mais so totamboli ta mosusu, bato oyo ekomelaka bango, baoyo basala métier na biso te, na mosusu baza ebele koleka. Tomona yango na bakote kuna, mona babwakeli motu mbasu boye na cité kaka pamba boye, tu vois. Mais bato ya théâtre yango mpe solo oyo babwakela yango, tosala ta yebisanga combien de bato baza na mbasu yango, proportion tokosala ta. Mais nde na minute toloba boye, deux personnes balandani, Fani Masudi mbasu, Maswaku mbasu. Eza pluriel, mais so otie na échelle ya bato baza, so okaboli, omona. Mais tomoni mpe Leketsu bazali na mbasu. Eza bacas isolé, oui, pas mal. Eza bacas isolé. Ntango obimisa yango boye, balikuwa bacomédie bata président Gesho, tu vois, image moko ekoma obima tout le temps, ezalaki bacomédien tolingana te, tu vois. Mais bino moko nde bokoma kolakisa. Kotonga na mpe bamona biso tolie na biso. Mais ke bino na bino mo bobomanaka. Ya Fifi, moi makambo ezalaka mpo biso bamiso toyeba yango, tozwaka nanu. Yo oloba boye se okoza wana preuve ke neti moto abiki babwakeli nga mbaso, aye alakisi biso eza x moto abwakeli. Bon, ata na mosu oloba te, eza baphénomène moko boye paranormal, bambaso wana na moto ayebi ndenge atambolaka, euti wapi, eke wapi. De toute le façon, na bato nyonso omoni wana, moko na bango te alakisi biso ke x moto apesi. Na ngambo na bino babi ezaka de makambo soki eza oyo kuna bwaki moninga mpona mosala te, seke mosusu bawelaki mwasi. Oyebiki bachauffeur babwakela na bambasu koleka banini? Oyebi? Mais bachauffeur toyeba yango te, mpo bino boza bato tolandaka bino na TV. Ntango bino likambo na bino moko bolingi te. Yango nayebisi yo, moto ya média, non, c'est pas tout le monde baexpose. Bon, peut-être motu likambo eko eza ke fe mo ekomeli ye mbasu, amoni ke nameke mpe koexpliquer yango na bandeko. Mais basala yango te mpona kosengasenga ntango mosusu te, mais eza likama mo ekomi yo nde oza wana, oza na bainformation ya bato tout. Mais j'espère que soki eloko ekomeli nga awa, ya na mona ndenge ayeba kogérer mamu na ye oyo bazwi yango, bakosi mpe te, baa bagrande personne. Namonaki ya Afani Masudi, namonaki yango na YouTube, namonaki yango ya Maswaku, ya Leke. Nga moto ozali na ye, ezalaki eloko ekomeli ye. Loko oza moto ya média, moi nde problème eza nini? Biso oza bato ya média, moto ya média to eloko ekomeli yo, donc olinga olinga te, eyebana kaka. Ata yo moko olobi yango te, ta mosu nga na olobela, ah, Remi babwakelaki mbasu, tu vois, mamo moto asali yango émission. Moni moto ya média abomba mamo te. Eza lokola nga nabundi lelo awa, nazoki seke fona mibatama, ocomprendre? Tobundi na motu mo bazokisi nga awa, mpo bato bayeba teke nazokaki, seke nga na minute wana fona kota retraite to maki mo boye ti mokolo pota esila. Tant que pota wana eza visible, moto aomona awa eza nini ekomelaki yo, ocomprendre? Biso toza bato elekaka na télé. Ntango eloko ekomeli yo, eza facile, donc probabilité eke mambo wana ebima libanda eza ebele, parce que bacomédien to artiste vie. Vie privée mpenza ezalaka te. Ezalaka te. Wana ozotala kaka ke msu moto so ayoki mwa mawa, otindela nga 50 $. Même pas. Est-ce que tu penses que bato yango oyo bazwi bambaso yango bazanga mpe ba 50 $? Mais dernièrement tomoni bandeko mosusu bazwaki bapoison awa, bato ebele basoutenaki bango. Mais lelo oyo kaka biso na biso mo tozobomana. Omona kuna bakosaki na bango, oyi teke bandeko ya Poto na bacommentaire tomonaki yango nde. Bato biso na biso tobomana ndeni, bacomédien. Eza kwa fiko okosanaki batieli poison te na poison wana. Ntango yo oleki osala émission epesi yo makambo, ozwi mbongo. Msu Jimi na motema nasepeli te par rapport Jimi msu ndenge olobela yango na émission mosusu wana kuna. Omoni teke na otanga kombo mpo oza pembeni na ye, yango wana ifo natanga kombo na yo. Topesa tendance plus nde mosala yango tozala mpena na baguerre mo boye nde na bachar de combat. Dendon euti oya awa, dendon moyaki awa, totie maboko, tolie biso mo topesa impression na bato comme si toza na barando moko boye na mambo. Mais dendo eye ya Fifi, dendo eye. Mone baobangela, omoni bamama wana obangela biso bakala. Ya Fifi, dendo eye bolie. Mais soki yoka sisi oza na kokani na sa makolo wana, avokende otelema, omema yango te, omema mpo ozobangela. Oyebi mitema bato te. Dendo oyebi ke tolie biso tu so likambo ezali, toyebi ke biso tu. Tokomisa yango te lokwa mili yango se soki boye seke tovanda pe te. So ezaki ya olia, tobanga seke ata na elamba to ata na kiti boye, moto akosala mpe kaka fo Nzambe moto abatela bato wana, eza Nzambe moto abatela bato. Ato okomi batela, navandi nazobatela, eza kwa corona. Bato baolata bamasque mais baozwa kaka corona. Moto ase protège, alati bagants, alati nini, mais corona ezwi ye kaka, ekote ndeni. So Nzambe aoprotège yo contre babiloko wana tu, aobatela kaka. Biso tokomisa yango te neti toza na guerre. Omoni bato batalaka biso wana libanda, tokomisi bango neti onde tribunal, bakobengaka biso air tour neti bamambo bambaso eleki, tolembi bapele ya kaka kotala kuna, bakeba keba, wi ekenge. Tomibabi mpe soni bakoma kosala ntango ozoba koza na mbasi na genou, vanda mpe na ndako so ata mwa 2 semaines, 3 semaines. Bino wana lobi bakomona kuna na bar ozobina nzenga loketo oyo wana kuna ovandi na shab ozolia poisson, osali direct. Donc so moto wana na mbaso wana droit olia su te. Te, balobi ka ebomibatelaka babilo mosusu ekitisaka ntango yo ozobelela, ntango yo oleli bongo obi wana pasi na motema. Ya bambaso mosusu eza neti, par exemple, comme on dit, eza egi ou bien façon ezwi mutu elalisi par terre. Mosusu ekozala mpe ezwi mutu mais erate nango, informe kaka ya na mbaso. Est ce que moto wana fa akotaka ndako na makasi? Ozoloba na sens ezo moto azwi kaka problème boye, yo soki ozoza na problème to ozobela ata malaria, oliaka te, odamaka na yo tika obela malaria, oboyaka kolia nano amona te koboya olia. Siko mutu azwi mbasu, mbasu yango elalisi par terre te, atambola te kaka mpo ye bato bamonaki ya na mbasu. Moto akozala na mbasu eza nango grave te. Lisolo ya bambasu bani, donc nga nayebi te. Ebo bokomokosa bato mwa bibo ebimo kuna, otambolaki mabe, banganga na bino moko bazobimisaka bino kuna babibon wali, bokomokosa kaka mbasu. Oza na information ke bato bakokosa. Nga na kati oyo te, Fifi, ndeti mpena naomonela Remi bandenge azotunela baquestion, c'est comme ça sala bainvestigation ya makasi ya bamakambo aotuna. Mifungola nde kamera, mitalisa, loba makambo nde. Loba makambo na Me nakotalisa, ifo natuna mpe bino ti mpo ngai nayebi nanga deya nyonso to wana, nayebi ke bokoma kokosa. Moto ana baprécision ya bamakambo wana atila yo ye place osali bainvestigation, informe biso alors. Tia kamera nde boye, milobela yango. Bambasi bozoloba lokuta, bamisala yango show, c'est comme ça. Oyo aleki asali yango, ayebi pourquoi asali yango, aza grand garçon. Sikoyo biso tokoya kocontredire ye a ndenge nini? Yo so ozoloba ngo se oyebi. Oyebi, oza na bainformation. Luka nde moto ayamba yo, pesa ya babituna bakotuna, oza na baprécision bamakambo. Naoloba boye soki oza na oumela te, balusa kamera. Ya Fifi, na bandeko oyo nyonso to bazokosala makambo mbasu mpona ya Fifi, okoconseille bango nini? Nga na tikala mwa moto akosi te. En nayebi te ndeko moko akosi mbasu, parce que oyo nyonso baleki na batv vraiment baresponsable. Totuna eneni yayebi ke bakosi. Bakosi. Mais ezaka bino na bino mo nde bobetanaka masolo na batournage. Biso. Ozoloba yebi nakosi, matoi mpe ezaka na eyoki nango. Yo moko mitya boye, esala biso ko papa. Bo mpona tia nga na obanga nde nani mpona koyoka mpe nakomi nake mpe na ndako, nazwi mpe kamera, natelemisi wana, na démarre bino. Bademer, omoni neti demer. Te, kotiaka nga na demer te, mpo nga demer toza ndenge moko te. Bwa nde moto pona. Te, demer aza na ndenge na ye, nga aza kovo. Ah, eza makambo ya kovo, eza makambo ya demer te. Mais bino tu bata te, bata mili, bata. Mais bata milie te, mais ngam naboyi kombo wana. Osaka banalise te. Mais naboyi kombo wana na chaîne. Tobenga Mombaya, Mombaya asala wana. Dans la vie, il faut être Nga obenga Mombaya. Abenga Mombaya o nga kuna ye aza boye na minute oyo, nakobenga mpe cameraman nanga bomoi mpe navandi, bino bovanda bokoki mpe na yo démarre mpe. Oyo yaya sujet tokofanda ya demer. Mais non, parce que tu as refusé. Ya Fifi. Ouais, mon frère. Question natunaki yo. Mpona nini? Question nini? Question natunaki yo na bato bazokosa. Demer aza mwana malamu. En tout cas, ngai nayebi moto akokosa te, parce que na bato oyo baleki nyonso wana baza ba très ba grand garçon et puis ba responsable. Bato tout baleki. Ba responsable ya ba chaîne. Fally Maswako responsable ya chaîne. Lobani Demer asali nini? Tu vois, bato tout baza ba Yaya Fifi, nayebi te conseil nyoko opesa bandeko no wana. En tout cas, nakopesa conseil soki naa na précision ke moto moko akosaki, ou bien yo loko oza na information bata jini ke moto moko aza akosi. En tout cas, ngai na oleka na oyebi so omoni jour ngai oya mpe na réunion bi x akosaki, se porter garant, osala émission kopesa conseil, mais tant ke mamu nyonso ozoloba, baaffirmation nango eza vraiment non vrai te. Mais ezala vrai te, même taki bino moko nde bilobela nde ezobongisa bino boyebi teke bino batateyatu bwaka mingi mingi, bwaka bya bilobela. Otango olobi eloko, otango oyebisi ya deux personnes, deux personnes mpe bakobeta lisolo epa bato. Po eloko nazoloba boye, ebele mpe nde tovandi mpe bamisu baosala basembla, me bayebi yango. Bon, peut-être mpo ngai nazala. Ok, suffit. Voilà, donc nde nanoloba no kaka so oza na bainformation mo eza précise, okoexplike biso ke bandeko na bino bozotongana babiloko mwa bongo. Kotongana ezala nango na milieu tout, ngako namonaka na ngango problème te. Kotongana nde awa tovandi na jini mpe awa, lisolo ya motu moko boye mpe biso mibale, boye na ndenge mabe ezala soki boye bonuire motu par exemple, mpo moto alobaki babetaka lisolo ta mosusu ya motu te, aza na ye te, nkombo ya motu ekobima mpe na minute wana. Ça dépend sikoyo ya mamoni bino bolobeli yango, boparle sur nkombo ya motu ya mal to olingi bonuire ye to ndikoza. Jini mikolo tomona ya olekaleka, oleka banzela wana ye, esili mabe nde eza soki okomoka na bu ye kutu, ye kutu, ye kutu, lisolo ebimaka nango. Rols ndeni, Rols bajour na omoni te, mikolo otanga kuna mwa mutuka moko mabe so ekomi, ye mutuka mwa azwi boye wana ekomi mabe. Mais lisolo ya mutu partout toza bato babetaka yango kaka mpo toza bahumain. So lisolo no eyebe remi wana tosola na biso yango, mais na ida mabe te, bato batongaka bato. Merci beaucoup ya Fimo, mbote na bato to balingaka ya Fifi. Bambote na bato tout balingaka ya Fifi. En tout cas, je vous aime tellement, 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 tellement trop. So bandi kombo moko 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 awa, après koma tayo ba remi obwaki nga te, napesi bato tout balingaka nga de partout dans le monde. Kalo bongo te po ani motema no, il faut ko so mwasi wana a déclaré, c'est normal. Mwasi ya Yo opesa mbote epa nani? Otanga ye kombo te, natunaki yo awa, ozali na besoin natanga kombo. Non, natuni mabe te, nakopesa mbote quand même. Opesa na odeya, toyebi na biso deya makambo to soki kopesa eza mpe kaka bien. Oyo eleka pa ya biso na nini na nuska? Congo Législatif. Ekoleka na nyonso tu. Na nyonso tu, ok. Vie na nga Dadi Tsombu Eleli na Cape Town na Jerry Pukuta tia nasilisaka te, oyebi napesa bato mbote. Te, Jimi nde tazwi vertige, akati kwana ngina po natuna koma mwasi na ye awa, mais nabombi na nga. Jimi aza mambo mwasi na oloba yango awa, aoloba na yango te. Yango mpena nakamwa. Chouchou. Makoko, ozoderange, hein? Ozoderange tournage, azosala émission. Aoloba na yango te. Obatie bava. Ye wana kasi elongolako bagrese. Ati otuni tuni Jimi banda aozwi arme neti nga bana otuna ngai, naoloba yango te, mambo wana eza nango vi na ngai ya ngai. Yango sikoyo problème, bato baoyebaka te, baokonfondaka. Internet to nini eza lie ya koya koexpose bavie na bino te. Vie priva motu, bino bajournaliste. Bango baremi. Bachroniqueur.